Mais l'air bazoya kota l'escoyo batala bakitani ya Jacob bazo bandana Joseph soto kokolo bamena bien Ribin perdi ndelo kona yebisa kibino lobi boyo bien aimé Zambe balukaka ye soko kokolo bamena Zambe balukaka on se contentait parce que tozoya tozoyemba tozobina tozongina ndako motema na yo moko avec conscience est-ce que prière tozosala ezoservir yo na nini? Alléluia. Ezoservir yo na nini na kati ya vida? Est-ce que bon on a eu un essai? Ou bien, aux autres salariés, on a eu. Na commission Zambé pour la vie, depuis Naïe, Naïabi Katabat, Bazo se répartir, Bazo se répartir, Bazo Zamba Pambola. Suir et Bébi Sakanda. Suir et Komi Sakanzoto. Zoto ya bututu comme ya bututu na pesa un exemple lobby kaka na église otozo sambela kaka na église tozaki na papa moko partenaire chaque fois azalaki koassiste mosala na nzambe. S'il y a un problème en finance, à ça cause à ça à pèse. Mais il y a qui peut mettre dans la vie et ça va tenir. Abota moi na moi si na bolenge na ye. Atika moi na moi swana et pas ya moi si pour la botaki. Moi na moi swana kola akoma déjà na akomaki déjà la période où on a déjà sur 12 ans, 14 ans. Biso na ye, tobana koloka na pe. En tant que pasteur là, Zambé tellement que bana ko soutenir œuvre de Dieu. Zamba ko ko pambola. Kolo atomboliye muto ayaki o makolo. Akomi na niveau ya asomi mutuka. Komi kotambola na mutuka akomi na ba moyen azoke de louf azoya na biloko na remorque azui magasin na itaka akomi kotia azotika na kolo menine elekalaki na papa na biso ye moko na calcul na ye c'est comme si l'envoûtement envoûtement bakoki koya banvoute yo et babongisi yo nzela soki okokoloba me na bien et na ntango babongisi yo nzela banvoute yo ndenge nga nazoteya boye oyeke oyokaki nzambe azali kolobelanga nzambe alinginga ekopesa yo kanda mpo na nini parce que ezali yo te ezali esprit ezali kodomine. La Bible nous dit que chacun est esclave de ce qui domine en lui. Motu nyonso azali esclave ya eloko ezali kodomine kati na ye. Soki kati na yo ezali satana moto azodomine oza esclave ya satana. Soki kati na yo Yesu nde azali kodomine oza esclave na Yesu. Il faut sosola. Tala ndenge bazoya kozwa papa o omoni wana na kati ya ambiance auti kosomba Noa oyo eza soki na combien de place asombi makanisi ya kosomba lopango ekomi o mwana na yo obota na njili wana il faut ya kozwa ye
Azana pasteur na yawa lokola conseiller spirituel. Attaque koyebisana likambo. Rien. J'étais seulement surpris. Il y a comme un jour dans cette église, basali ko présenter ngai mwana mwasi o fina ngai ko isa mwana bote na botaita bon wazalaki na ndi oh mais akomi na ndako ndeni to kwa kosola papa kwa kosola leo tu kosola zoka ndele la kendaki kuna apesa boy cash ba yesi o to polisi mwana boye fozo ya la geste bango bazo s'attendre na ba 500 ya bisimba na moko du coup $2,000 apesa na dépense asalaki okondimate azumwa la tena lero atie mwana na ndako eloko ya liboso to constate mosala marchandise ekomi na problème biloko ebandi kokita ti moto akomi détaillant biso tozosala prière tozose demande me nzambe na ngai moto azosoutenir mosala na yo eske moto azomérite akoma na niveau oyo tozosambe ti toya kokonstate na mariage na ye akotaki légalement mwana na ye ya liboso abeli seulement quelques jours bake na Saint-Joseph na landi kutu na Saint-Joseph bake na sambeleli mwana nde na bini boyi babengi nga balobi mwana kufi leo mwana azokufa papa aza na eloko te tosalaka matanga na église oyo kata biso toza nde na bandoto na bango mama makambo ekokolanda na boye te makambo oyo ekoti na ndako ndenge nini boyebi likambo te mama alobi na ye likambo papa alobi na ye likambo te na soupçonne efi wana nga alobi yo banda oye na ndako wana papa na yo azali kaka koshite lokola azalaki na elongo ya kitoko na sourire wana pasteur moi je ne sais rien pasteur papa azoyebisa papa na basourire sobi totika ye koyawo bapasteur na mwana ya bato lere baketi bakomi kozanga fufu nde mwana mwasi ye moko moto abengaki papa papa yaka papa yo nazana posa to solo papa fandi oh papa lero kendaka zambo koteka na mama ngai kaka na ndako na yo na mbeto na yo na badra na yo nde bisika pe na bimaka na bana mibali kaka ya quartier kaka na mbeto na yo tofinika kakutu na adra na yo parce que tostoyebike yo kozonga kaka na kutu papa azangi position atelema mabe afanda mabe alanga mabe bobengelanga pasteur babengi nga na ye nayebisi baboboyela quand même na bureau baye papa mwana ye moko aloba mwana alobi ngai nde naza boye na ndako na biso na mbeto ya papa na biso na mama mbeto wana nde abakendaka sango ekomaka mbeto na nga abandi kotangela nga mibali nyonso oyo abimaki na bango na kati ya chambre ya papa na yo silisi natuni ye oyebi likambo boye pourquoi on permettre que leki na yo ya mwasi akufa elere akufaki tozotuna makambo oyo ozolobeloko biloko
comme bozalaki na ngona magasin na itaka nyonso kei esili botikali maboko pa siko yo ndetango na yozo ya koloba biloko siko zolo maboko nene ozambali bisanga parce que nazo sentir menace la bengi papa na yebisi tale loko ekotisi wana ndako operde déjà mwana liboso akufi operde na mosala kotongeza facile kobuka kobuka ngona mokolo moko pe o détruire nyonso tala livoko ozwaki mwana oyo yo ozosambela na biso l'église naza paster mpona nini okokaki ata kotuna ngai te oyebaki kaka ke peut-être na kokomplike yo oke na bachemin na yo oke kozwa mwana oye na ye na ndako mwana asuye ndako kosuye mwana asuye ndako oyo akufi inosa parce que azala makila pete ebisaka mwana omemi makila ya ndeko na ye l'air bazoloba biloko déjà par terre bakoma ozanga na ngai moko na loger bango premièrement à peu près 6 mois babundana wapi papa voyager lokola azalaki mwasi moko abanda kosomba mosala nzambe natikaki ete na loger ye quelque part à peu près une année nga moko nazosipotenda albifanda lera fandi bandeko papa déplacé akei ekomi soka bengi papa zondima te ndenge tozoloba boye libala ekufi mama wana azongi na mboka na village natal mobali aza na ngola azowayawaya eloko moko te meka mwa jeune fille wana afandi na njili fandi na njili tranquille nini ebomi bato oyo fait étranger oyo ekoti na kati ya ndako moto mopaya wana ntango ezokota na kati ya ndako bainnocent bakokende eyebi te soki okotalelanga verset Ezekiel oyo ezotalisa ntango bapapa balie mbuma bana sikoyo bazali kosubir conséquence soko ozwi yango kopesaka po permettre biso tosambela alpha mpe aza te kotalelanga verset wana vraimen ekode ngai eza na Ezekiel soki 37 soki combien bana bapapa nde baliaki mbuma bana sikoyo nde bazali kosubir bandeko balingami bandeko bakonjuge forti wapi na ndenge lelo bapanzani eloko moko te Ezekiel 18 telema totanga yango bomona makambo na nzambe ndenge ezala bino bokotelema te biso nde tomona mpasi kotelema Ezekiel, on le dit combien? Chapitre 18, verset 2. Zamba Zolokum, on dénazo perception verset 8. Ezekiel 18, 2. Alléluia. Eza makambo ebandi lelo te bandeko likambo mwana asalaki wa eza makambo ebanda kala ezala na epoke ya ba Ezekiel moto oyo asalaki mabe oyo abebisaki mbeto ya baparent c'était la fille de 12 ans mais oyo akufaki ayebaki mutu na makolo ya likambo te soto kokoloba mbela bien
Du fait que suivre et continuer à Katiata et apporter et apporter Bomengo et même séparation, à toujours le divorce et la consommer, bazo les battre pour se retrouver. Alléluia. Moi non yakufi oyo ezali mutu mususu dali raisin ndenge bautokotangela biso. Mutu mususu nde mutu aliaki mbuma ya ba raisin. Mais mwana a subir yango mpona nini parce que azali moko na makila ya papa wana. Nde eloko mosusu bato ebele mosusu bazosibir kati na biso soki okokoloba amen na bien. Okokoloba ofandi ozozalo kati na ngai nga nasala eloko wana. Nde eloko nayebisaki bino dans la vie il faut qu'on se contrôle. Peut-être na ndenge ya molenge na yo papa leki abima na yo obima na mama leki obima na mobali ya ndoko obima na mobali ya tata mwasi obima na cousin okendaki congé pa ya grande sœur obima na mobali ya grande sœur biloko nyonso ofandi omeli ozoloba naza na posa nzambe nzambe ya kopambola ngai nzambe aboyi kopambola yo te soki okokoloba amen na bien nzambe aza na posa olongola eloko oyo ezali kosuye yo yango nde ekomisi nzoto kilo. Alleluya. Soki olongoli biloko wana loboko na nzambe eza mosika te. Alleluya. Loboko na nzambe eza mosika te. Zamo tozote ya bino to expérimenté ye to tamboli na ye. Nana yebisaka bino souvent mes bien-aimés ezalaka ba serviteur de Dieu. Ngai na ya l'évangile. Na ya l'évangile. Pantalon moko, chemise moko. Na ya l'évangile moko. Mais ngai na koli na vie moko na yebisaka bino chaque fois. Biso tozalaki na ma campagne, papa na nga azalaki na mbongo, mutu aba moyen, ba mituka seriwa. Tozalaki na vie ya bien. Mais na kati ya kokola na biso. Papa ye kokoma pauvre na niveau moko kosakana te. Tina ninga ya kokufa ye kokufa pauvre. Quoique atikaki kama lupango na ye. Mais l'air parce à côté à l'évangile et pas baninga. Nandimeli Yesu. En tout cas, nazalaki na sokoli pantalon moko na fandi na kati ya ndako na zeliti soki pantalon ne kawoki nde nazo pantalon na lati na ke église mukolo nazo sokola na fandi na kati na ko bouger te mukolo mosusu pasteur atona na lume yozo s'absenter mingi dans le sang. Et puis à pasteur nakoya tellement que bana moto nsala yeko bisai papa et nous pouvons salama que naya l'église na délestage ezali pantalon nazala pantalon moko so na sokola yango naza obligé na zelatine koloko pasteur aleli alobi ya solo na pesa kinga iloko kote ayebisaka ngai kaka nde nazoyebisa bino boye luka nzambe nzambe akosumba yo. Alleluya. Na mipesa na koluka nzambe biso tobotamaki ebele biso tozaka na trafiquant ezalaki mpe n'importe quel trafiquant te trafiquant ya monene. L'air biso tozokola na ma campagne ba grand frère na nga bazokende kosakana na bana ya président Kasavu ko ba mpe bazali na ma campagne mais pour mona mokili yaki ko réduire papa na biso ti na neya
Neno koyaki kotinda biso ba mususu otoluka nzambe. Albino fona luka nzambe. Ele nazokende kosambela profesie ezobima tozomona yo. Ozana vi oyo ozomene ya yo te. Vi na yo bakashiamu. Ndenge telema na tomoni yo bakangi yo batio na kati ya sac. Na bosa la profession wana te. Bazobenda yo kote nyonso. Na galipé présentement ce que j'étais na moni nyonso bazobisaba. Na tuna ba weske zamba ko kusungana. Alobi non zamba ko kusungana. Alléluia. Na quoi na parole. Repentance au bino mozo sakana nango parce que ezali kozana koyeba nzambe. Mukolonga na telemi liboso na pasteur wa badokamba biso. Azosala repentance. Oyebi bien aimé na yebisaka bino chaque fois. Muto oyo aza na diarrhée oyo ayebi kose respecter. Ata soki bayebise ke na libanda eyindi akoza diarrhée akobima libanda. Okokipe biloko wana te okobima libanda. Ngana zalaki pasteur azote ya boye. Ndenge yo fami wana ngana azote. Soko atindi requête ase rappele na likambo. L'air bino bozali kolo na kena litoi na souffler na loyebisi ye papa na salaki lisusu boye na salaki pasteur mokomuso ya kotala kali. Na jina yo makambo ebele boye. Bali papa na ngai na salaki olebisa ngai. Na kanisa ile ta programme na ngai te kolalebisa. Zamba pesa yo motema ya repentance. Soto koko lo bamena bien. Ozo mikangi na porte. Ba mususu ezalini. Ba parents bango de balé à raisin. Ba sala mabe. Ba tambola na ba débauche, il y a des ordres. Ba tambola mabe liboso na Nzambe. Mais loko na bango basali bana à cause ya sang. O basana. Nde bazo subir. Oyo lelo bazo subir. Ozo subir. Nini papa? Ngai. Zote komi ngai. Maboko ekomi ngai. Elongi ekomi ngai. Makolo ekomi ngai. Biloko nyonso ekomi ngai. Mais yo moko en soi. Oyebi eloko moko te. Mais problème ezali mama alingaka ndako ya nganga mingi. Papa na yo yazalaki kosambisa tout le monde, ma belle-sœur azo ramasser. Parmi bino bana na ye abima na bamususu. Bato nyonso bazalaki koleka na epa na ye azobima na bango. Mais atozoloba papa aza te. Mais yo loka Jésus outa wapi. Parce que yende moto ayaki raisin. Mino ezokoma ngai. Ezamino na yo. Okoko bomba ngo jusqu'à quand. Alléluia. Okoko bomba ngo jusqu'à quand. Bande ko balinga me. Pointe on changer de décision dans Nzambe. Et que Nzamba sala quelque chose pour na yo. Nazo ebisa bino ke mabolongo ifuelela. Soko ko lo bamena bien. Ma biso tolelisa mabolongo tel que ndemo moni na telebus. Tolelisa mabolongo. Na kama kalera na mona kataba ndeko na ngamu susu aye. OPC $10 boy. Ata ko lo bata merci ezate. $10 ndemo mozo pesama. Mais soki to kanisi na ndenga bomoto. Na pasi onga na mona soki na lubina tenir compte na koka bata $5. Tokota ba gène multiplié. Tosala ba sacrifice. Madame na ngaza na ye. Mukolo moko tozana chikapo. Ba 5 offrandes de l'église. Nana zalaki na ferme
na ngai ya bangulu. Papa moko nde mutu azalaki nango, nde mutu azalaki kobatela. Qualité ya ngulu o ya poto. Nakoya koyebisa madame. Alobi nalingi namona nzambe oyo bato oyo bazoteya wana. Oyo asala mokili oyo sala likolo na nse. Soki namoni ye na prière te namoni ye na jeûne. Soki namoni ye na jeûne te namoni ye na bofrande. Naza na posa namona ye. Nayebisi madame te, nayebisi kaka papa banda kobatela. Nayebisi papa, s'il vous plaît. Omoni ngulu azalaka lokola ngombe wana ya monena libere. Ozopesa na ye lelo, lelo nazokende kopesa bofrande. Alléluia. Soki eza boye, zela toyebisa bato mosusu basomba oleke baboma ye basomba ozwa mbongo kende opesa ofrande na lobi te kaka ye yemo. L'air nazoya seri wana nakomi déjà serviteur de Dieu. Nazoya nakomi na église, tokomi na église, na tiemulu libanda wa. Ba serviteur de Dieu nyonso ba collègue na baba ye. Likambo nini nangu na lobi nazopesa ofrande lobi non, toloka na ngana somba. Se place yozwa mbongo. Esi bango non. Na lingi na offrir pa na ça. L'air ba komi ke ba enveloppe yo ke ndaka nango obwaki wana. Balobi non. Boyas ko ba kopesa offrande na simengulu nazopesa église ezolela balinga na na mosole moko yebisinga ovamisi pasteur alinga i problème na ngeza pasteur te na lingi soki nzamba azalaka na mona ye. Alléluia. Lelo okoya koyokela biso motema mabe touti musika. Alléluia. Nzamba monaka ba sacrifice nyonso. Nazongi siko na mukando ba okitami. Mukande lobini. Tous en hébreu, je pense bien. Bible les autres va papa interpréter. Veillez à ce que personne ne se prive de la grâce de Dieu. Okomie nok soki nga nazokita yoki soki nga na mati yo mati la dangai veillez à ce que personne ne se prive de la grâce de Dieu. À ce qu'aucune racine d'amertume poussant des rejetons ne produise du trouble et que plusieurs n'en soient affectés. Osenzela natina ete bosisa ya bololo ebibisa matiti yango ebebisa basusu pe bozanga kati na biloko mona ngolu na Nzambe. Amen. Amen. Ngolu na Nzambe yango soko koloba ngena bien. Kolo azana posa ya ko restaurer yo sur le plan conjugal. Zamba zana posa ya kolongola yo soni na quartier biskozofa. Olo zana posa ya kolongola yo soni na bakolega musala. Zambe alinga changer histoire. Amen. Soto kokolo bamela bien. Amen. Ngolu na Nzambe yako. Ma sœur, mon frère. Okorate ngolu yo Nzamba tien boso na yo. À cause seulement ya motema munene. Na koloba likabwana. Na kobujete. Na kosala moite. Zamba pa molanga. Ozo se priver ngolu. Ngolu eyaka mikolo nyonso te. Alléluia. Na français balobaka ke on va le faire sans beaucoup compléter là. Quand il est chaud. Ça dit que ce qui est commis moto esili moyen au pied ya ngolu susu exact. C'est ça le moment. Au samedi mingi, pour aller comme
vie na yo conjugal. Osambeli mingi, peut-être pour la likambo etali yo. Oyebite ce qui s'est passé avant yo comme na kati ya famille wana. Papa na yo peut-être maman azalaka mutu vagabondage. Suivre bandi na mutu ti na yo ti na bana. C'est ce qui fait que sokotali na famille basi kitoko bibali kitoko bozo baluka esika na pe bozo baluka wana pamba te na Bible na se ya lipeka bozo baluka na ezamba tindi ngolu tolo babiso nyonso ngolu kolo atindi ngolu lobela na amena bien zo courage lobi tozo clôturer service koya kobisa na mabete ile zolo bake ezala mutu moko oyo zamba sopelaka ngolu modelo wa komo na ezalaka Esau fils héritier ya Isaac mais ayebaki grâce te ozamba salaki likolo ya supu amatembele Esau azwaka mokulutu atekia ile zolo bake tango moto eyelaka ye akomi kosala effort pour la kozonga epai ya papa de façon que papa a béni. C'était déjà trop tard. Zamba koko sa service mobimba église mobimba boy peut-être pour na mutu moko soto koko lo bamena bien pourvu que yo omo le segona likambo itali libali peut-être batunyo soto. Alléluia. Mais yo zali ko résister. Osala makambo oyo ezana motema oyo yo sala oyebi yango bien. Lokapi motema na. Ndemo fanda nos autres na mes services à moi aussi la camp. Et aussi le dimanche. Alléluia. Zamba zala ba musikati. Zambé le bien-aimé. Azali Zambé soki alibi kosala quelque chose yé azana kosala démarche te surtout qu'on le ramène bien. La Bible dit que il dit un mot et la chose fait quoi? La chose s'accomplit. Porte yango yo kolo afongole. Ngolu yango yo nzamba sopeli. Bible zolo maboye. Mbuma ya motarde. Soko ekwei na se. Il faut d'abord epola. Si manango kopola nde yasikeye kobima. Soto koko lo bamena bien. C'est le lenge moko na vie ya mutu ezali. Vie ya mutu ma sœur mon frère. Il y a des moments où il s'engage que ozala humilié. Soto koko lo bamena bien. Amen. Humilié batu bakanisa kiko d'effacer yo. Ok, sima ya effacement wa zamba bimission na formule mususu. Soto koko lo bamena bien. Formule yo batu bazala ko s'attendre na moto. Mais le problème c'est quoi? Batu na aseka barubu balingi kokweya na sete. Balingi kopola te. Est-ce que bande ko na balinga tozo ozuimbu ya nguba. OK kolono. Avant ebimisa banguba ndenge bimisa kebele wana. Il fait le canal l'étape nini? Ah? Ekopola soko meki kolia oyo pola kawana euza bololo simana bololo ya sike bandi kobi zamba linya bimisa yo ya sika soko koloba mena bien kolo Yesu alinga bimisa yo ya sika esendo munene zamba réservé yo na kati ya service otoza amen komi pimela ngolu na nzambete. Est-ce que tu as entendu? Comme il peut l'angolo dans Zambete maman. Comme il peut l'angolo dans Zambete papa. Bisoto mona ndenge zamba pa molaka. Lelo yo na soki nazaliao na kokoloba.
ezali courage na ngate ezali ngolo na zambe biso tobotama na famille na biso 23 muto yo ayebi nzambe lokola na famille ya nzambe amen bato bandeko na ngai bele babandolo bano eloko ezosala ye eza mpiaka nde ozomona oyo yesu mokolo akopambola akotika makambo na yesu baye komona ke plus tozopambolama plus tozokangama makasi na yesu nanga ndako na nga koyela ngai masolo ya mutu na se makolo likolo te o kamwa nzembo na ngai yango kidikidikidiki awa c'est Jésus ou rien parce que toyebi bisika touti na ye. Alléluia. Est-ce qu'il n'y a pas de problème? Vous avez le carotte. Ou bien au lingi, tant que nous avons kokota na kati ya bana, ndio bandi kolo.